Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Do. Yo Shado oyo, tala suki yo ndenge ekomi ebele na motu etondi yo na motu sha olingi kokata suki oyo te. Okomi mpenza elongi kitoko te, elongi ekomi yo mabe lokola paya batata kalakala oyo bato bakolata balambada wana basuki etonda na motu. Eh? Yo mwana lolenge nini boye? Papa na ye na mwana na ngai oyo Shado, tala ye oyo, katelanga mwana oyo suki, alingi kokata suki te, suki nyonso ekubi ye na motu, elingami lingami, katelanga na mwana oyo suki vraiment. Ok, mais anakate pelouse to jubelingam. Lizaka vieux. Shado, lizaka yango nini? Hein? Ngai nalingi basuki ya bongo te. Obima lokola mwana mwa moins sérieux. Papa, kitisa ye suki nyonso na se pelouse, eh? Kitisa yango mpenza na se, ngai naza kaka na 500 na na mbongo. Ah mère, tokata suki ya bana mike 3000 francs ya ba papa 10000 francs mama. Papa, eh, 3000 ya nini ozoloba? 3000 ya nini kaka na pasi oyo nga mama natekaka mapa naza na mbongo te 3000 eleki ebele mpo na maison na bino aspect to ndenge nini eh? To ventilateur to mopepa bien caro to nini nga na na mbongo te nga kaka na 500 kata ye kaka ni pelouse wana nde nalobi na na mbongo te. Ah mère, na tie mwa bakwa mwa bien mwa parfum mwa poudre bani esimba sa mwa kitoko bani. Eh, ba quoi faire tika tika lokola olingi koyokela nga mama na yo te tika na na mbongo te nga mwana okende na ndako nakata ye kaka kovo nakesomba gilette nakata ye kovo ngai moko mpe napota ye mafuta mbila mpe na kovo yango lokola mpe toza na elanga ekosunga ye kutu makasi. Mama Mado, mama Mado, eh. Mama.